Malamu tokona bolamu na kati na biso, tokona bolamu mpona to récolter mpe bolamu. C'est important. E bobanda kokona yango lelo kaka. Boluka bato bopesanaka mbote te, dites-vous bonjour. Commencez par ça. Moto oyo bokanisaka boyinana, ekamwisa ye, pesa ye mbo. Tosalana mabe te, pardon batata na bamama, mpo éviter conflit. Surtout likambo ngai nalobaki na bino, lokola ebimi na monoko ya papa, bokeba. Nasi nalobaki na bino, oyo baza na binemi na esika oyo, mbala mosusu baza famille moko, kasi kolobana te. Soki botiki yango te, ekozala na baconséquence. Esi ebimi na monoko na biso, donc etungisi biso. Biso toza batindami, mosala oyo tozali kosala, batindi biso tosala yango, tozwi yango na makasi te. Oyokana, tosi toleki le 6 avril, toleki. Église eza na plus de 100 ans lelo. Ke tokontinue kozalaka na binemi te, nzoto na biso edomine kaka molimo na biso. Tokoki korésoudre baproblème ya mike mike te mpo na lolendo, parce que ngai nakoki kolobisa ye te, ngai nakoki kobandela ye te. Ekozala na baconséquence. Bolongolaki ennemi, bovivre en paix na bino moko, et puis bovivre en paix na Nzambe na bino. Bose réconcilier na bandeko na bino, bose réconcilier na Nzambe na bino automatiquement. Nazali komonaka bato mosusu bakolubanaka te, kasi bazali bana Papa Simon Kimbangu. Mawa, moto wana bokolubanaka te, kopesana me mbote te, kasi bozali kimbangiste. Ezali niongo, ezali niongo. Bolingo ezali likambo moko monene, yango totiaki yango liboso. Soko bolingo ezali te, okotosa noyo mibeko te. Soko mpe ozali na bolingo te, okosala mpe noyo mosala te. Yango wana nde totiaki bolingo liboso. Donc esenge na yo tata, yo mama, obengami ete mwana Papa Simon Kimbangu lelo le 23 décembre 1990. Soki ozali na motu oyo bokoyokanaka te, luka nzela, luka nzela, mpo ate boluka kaka nzela, mpo ate baoyo bazali na bango bato ya lingumba te, alingi na ye kozala na yo camarade te, likambo te. Kasi soki oyo oyibi ye te, bokozalaka nini na likambo? Ah, soki bomonani, bolimbisa ngai, pamba te tokoyokanaka na yo te, limbisa ngai, banda lelo ngai naza na likambo na yo. Mpe soki oyo akangi motima na ye, wana etali yo. Kasi yo mwana Papa Simon Kimbangu, nakanisi ndenge tokozalaka na papa kolutu na papa mbanza na ngai ye, nakanisi bolanda matami ndenge wana. Bose réconcilier na bandeko na bino, bose réconcilier na Nzambe na bino automatiquement, mpo ye Nzambe tomonaka ye à travers bandeko na biso tozali na bango. Na sisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Mosantu.